na poto TV Colonne D. Na kati ya Bundes. Meza likolo makasi. TV Colonne D na kati ya Bundes. Likolo makasi. TV Colonne D na kati ya Bundes. Eza likolo. Ego Birindwa Muzusa Olivier Boss de Colonne Toyembio TV Colonne D Président Max Bayouba DS Elonga Mwana Kevani Miguel Kwempa Kano Motona Nzambe Ego Birindwa Ozala Kabando Tonanga que je sens chaque nuit et tu me fais plein de plaisir Olivier texton de Renia lettre si la valeur makambo kokomela mwasi mokanda na papier esila nango Ego Birindwa boss na Colonne Pascal Chioka Mon colonel Bonago Kituta Ben Dolce Festival à Bilele Guilhem Pwengi Papi Simanuka Chongo Max Bomboko Bele la Bundes Maître Ngimbi Alexis Panda Kajeru Munganga Miguel Kwempa Kano Théophile Bisimwa Munganga Brosafile ngana kenda kapona lubambongo Mosala misiki ngana salaka Koyeba ngana yemba Atako bina ngana bina kapona pongolo tegra Patrick Kaba Eko mona nga mabete Pona linga ya mingi Argo Makaya Kona yango mabete osawanga Ngana bondeli ya mingi Puruku yoka ngaite Ngana leleli yo ya turu Prêtre Brali Malola Nga po isala bien Jani Makondele Bandela po isala bu Castro Mbwani Ego komi osala ngai lokola ngonga eglise ekotisanga banini na kati mayango moko etikala kalibanda Yacine Tunda singi na bolingo na yo komisanga tina kati mpona mona mpe na sofre babu ya bolimwango yaka wana mema yo Jigo Mwata bandela po esala bu Sege Puissance Laetitia Benanga la compressor Mizumanda Idris Mwanangani Mayese Sopani Domingos Kosti Rigen Guillaume Sibou Osopé Rodrigue Rodalove Abokele Charlie Moussoso Sœur Marie Salanga elengi mpona sananga wayo ego komisanga na badimaso esuka ngana sepela ndenge esil kapela ngana yoka bien esala mwa elengi kotisa mwa muke Caprice Kandembi bandela mwa muke José Ngando Jesse Moko Domingo de Arène Viali Mbongo Mami Bayouba Del Piero Matumba MP3 Yannick Noah Vinda Gelok Bonza Igo Saventem Bébé Chocolat Nalela mama Nalela mama Masalo Kembudi Niki Prêtre Ego Birindwa Muzusa PDG Freddy Chong Nasima manguna nanga
Bonjour, et puis awa tozali na quadrate Ishendorf. C'est maman Justine, et ça maman Justine, tovandi à la mboka quadrate Ishendorf. Donc, gare na biso ezali na quadrate Ishendorf à partir à Cologne. Tozali na biso 960, 975, et puis tozali na train na biso et banana na Oren. Ba maman. Bo doutete, maman Justine atongaka ba perruque na moment nyonso. Modèle nyonso olingi. Asalaka ba lace, asalaka top closure, asalaka oya noani 360 asalaka, atentaka asukolaka ba perruque, suki ebandi nango 5 € toza na suki. À partir de 5 € ba maman suki ezali. Yango ba suki nyonso ya bana ezali. Ba produit à suki na zanango et puis toza koteka biloko kolia chambre froide na biso ya munene ezali oh makemba biloko na biso ba africain faut qu'on sa commande et puis n'hésitez pas ah ouais pas maman Justine ba kabelo yango eza na fenêtre papa Max a rejoint la bino ah toza na ndeko na biso papa Max TV Colonne D donc a outil spécial na colonne pour avoir un magasin à biso à la quadrate. Ba maman, ba yaya, bandeko, to lingana, to salisana. Donc, tous ensemble quoi. Kandate, olingo sensa musala na yo obeni maman Justine. Na moment nyonso, numéro na nga eza na Instagram. Nazo pesa bino numéro na nga lisusu na kati ya vidéo oyo. Bo hésiter te. Oh, eza makamba publicité. Mwana na mwana mi lukela. Tous ensemble, nous sommes des Congolais, nous sommes ensemble. Numéro maman Justine ezalibu 0152. Dans ton banda pour aller à Moussous Moutoali Banda 0049. Et puis 152 10 6D 31 77. Bozi tete na sala asuki yango yo musala na ngana sala na tongaka oh na ngina sala couture direct ba planter mutu yeyo batonga ye bozo mona batonga yeyo periki to tongaka nyonso ba periki awa nyonso ba periki papa Max zwango pie ba closure ezali nyonso ba periki à partir de 50 € za na periki 70 € za na periki maman to bongisa mitu pona ba papa balinga bino to salela age awa makamba onuneza te awa toza na periki nyonso yango nyonso wana eza na fenêtre eza bakabelo yango oyo ba chéri ba mama couleur nyonso yango oyo na mekela bino tozo changer hein pour comprendre nazo mekela bino oyo ba gris naza na gris papa Max égal zwanga kaka ah eza masolo ya pipe awa gris nalati bango ya gris yango oyo toza na gris awa grise ya gris yango oyo tolongola no eloko oyo bamekaka kaka oyo nyonso basuki couleur nyonso olingi ezali mama oyo mama Justine atongaki mitu na ye yango atongaka ye moko opesi commande na kotongela yo toyokani journée na oyo ozwa air olingi mpe le même jour kaka yo makasi na yo kaka nga naza na ngai nasukolaka ba perruque epuis natongaka yango bozomona ba perruque wow ah papa Max bayuba ozoloba te bozoloba te mosala ya seruta na bino bomona te ke mosala JKM JKM beauty hair na kati ya quadrate ezaka moko kaka chez maman Justine pardon peace ba qualité 2021 eza ya gloire ya bénédiction ba client boye ebele corona etali biso te biso kaka monzele na basuki ba propriété voilà toza ensemble na Alexa mosusu papa Max basuki eza nango ebele to Alexa ba poni ozwela bango sur libanda ya ba couleur
Oyo, ba caramel yeyo. Oh là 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 là. Maman Justine. Ah, ma casse, moi, sur la romika. Allez, ma tête, puis vite. Puis, va coller ma thé. Ba maman mon bongo. Babanga, ataza kovo, abanga te. Sula maboko na nga yango. Sula maboko pe to kangaka. Po ba maman, akotika petit dans la tapérie, sans kokanga suki ya maboko. To changer 2021. To sukola ba suki. Ah, ba sukola. Ba perruque ya salité kosu ya allergie age koli yango papa mazwanga bien. Yango ba suki. Oyo na lingi. Ngambo la lingi yango. Bomoni. Yango oyo. Maman Justine a kosa te. Ayi para pété. So pesa ki 200 grammes. 200 grammes a kotonga ngo. So ke sili to koswa kilo to tie kilo ezana papa mas. Na pesé. Tokos omoni ah maman merci merci. O libéré ngai. Ah ouais. Ezaka makasi na okaka. Awa nyoso ezali. Toza asuki ya 5 € ezali ya 10 € ezali. Nyoso ba perruque. Moi te ba perruque ezali yango merci. Merci la bino 2021. Nzamba batela biso tozala bien basuki yango yango papa masozo mona. Zwango bien ko ya. TV colonne des huiles là bien là. Yango yo ma perruque n'a changé. Papa Max a tout changé. Oh bana bundes va changer hein. Nous a souté ba maman wana te awa nde bakabelo. Bakabelo nde makana. Nyoso tous les couleurs. Tous les couleurs, rien n'a changé. Tout changé. Couleur à Noël pays d'aller. Et c'est les cas qui mettent. On ne sait jamais. Bangoyo. Baponi et Zali. Et nous salaire, mais comme un perruque. My God. Cherté, hein? Yango. Poni Monda kata poni kitoko mwasa. Maman Justine. Jika makati poni moko atie couleur yango. Boye ka na nzela kayo kandate pa couleur. Papa TV colonne de ozo zwanga bien. Zwaka bien ya zwa bien. Musala maboko nde musala. Awa musala Maman Justine a de musala. Yango. Ozomona. Echte hair. Das ist nicht synthetic. Tokota na Deutsch. Wir sind hier in Quadrat Ischendorf bei JKM Beauty Hair. In Quadrat Ischendorf, Bergheim. Wir haben hier, wir machen die Perücken, wir machen Haare waschen. Wir haben alle verschiedene Haare und die Farbe. Egal, welche Designer. Wenn du willst, zum Beispiel, das ist Pony. Das ist Pony, ich habe selber gemacht. Ich habe auch selber gefärbt. Ich habe selbst genäht. Ohne jemand anders. Okay? Das heißt, hier, wir machen noch Arbeit. Hier ist das. Diese Pony. Ja. Ja, das ist Pony ist das. Das ist Rasta, wir können auch Braid, Locks, alles, bitteschön. Hier, Sukia Maboko. Von unten, wenn jemand eine Perücke, wir können nicht eine Perücke tragen ohne Presse unter den Kopf. Bitte. Ba yaya, et puis ba mama, ba tante, toyekola kokanga suki ya maboko na se avant kotia perruque, pour la perruque na yo ezala kitoko elongi et se présenter perruque evanda bien assez. Awa, à partir de janvier, le 15 janvier, tozo kanga basuki ya maboko,
Benga, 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 numéro na biso is 01 52 10 62 3177. Wir sind hier in Quadrat Ischendorf. Quadrat Ischendorf ist unsere alte Stelle, ist hier Autographe Straße. Wir haben Bus in Orem 960 oder 975 oder 961. Wir haben 4 verschiedene Nummern von Bus. Der fährt hier Richtung Bergheim. Das ist, wir sind nicht weiter von Köln. Sie kann auch mit dem Auto kommen, wir können auch mit dem Zug kommen. Wir sind hier, ich wohne direkt oben von Geschäft. Ich bin da Montag bis Sonntag, meine Handy, ich bin immer erreichbar. Danke, danke, ich liebe euch, alle meine Liebe, ich warte euch, ich verkaufe auch Afrikaner Food. Wir können immer bestellen, da ist unser großer Kühlschrank. Wir verkaufen auch zu trinken, Klamotten, Accessoires, alles, Abendkleid, alles Mögliche. Danke, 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 danke. Ich liebe euch alle. Frohes neues Jahr. Mit alle Krankheiten, alle bleiben gesund. Ich liebe euch. Eure Mama Justine in Quadrat. Danke, danke, danke. Danke, TV Colombe. Volle Volk. Papa Mars, likolo. Papa Mars, botombola, Papa Mars. Oh, chaîne abisso. Ya bana colonne bundes. Ya, kandate, asolola bien. Asolola tokos. Oyo, chaîne ya bana ndaku, ya bana bundes. Totombola. Ok, merci, bye bye. Ich liebe euch alle, bleiben gesund bis neues Jahr. Thank you very much. Danke, danke, danke. Danke, danke, Liebe. Danke, Papa Mars. Oya, grillé yo. Grillé yo. Déjà, pour mon qui n'a lata qui déjà. Yeyo. Ezali. Baloli. Paponi ezali. Caramel. Yango. Tolati masque. Le cœur fout à mandia pamba. Kalata masque na ye. O déjà na lataki ye. Biloko amérike mpe ye yo. Amérike mpe ezali. Ye yo. Mama Justine na ye moko akataka baponi yo. Bakatelaka ye te. Nyonso poni asali moko akati. Yango. Awa na Quadrat. Ye yo. Yango yo. Blonde pe ye. Ah, bah, t'es un brésilien synthétique, il faut que ça commande. Si on peut se commande, bah, il y a mais zons, tout est là, este hair. Ce qui a solo, orange, et moi, ça me musique. Oh my god. Yango, papa, orange, ya. Haba masque, c'est l'oliputa na okolata. Robe na ona masque. So pesca commande. Makasi na okaka robe na masque. Donc net ka ba première dame. Yango. Pas colonne. TV colonne. Yeyo. Papa. Ok. Nyonso kuna ya banwani banwani yango yo balesi yango o balesi closier les fontaine
nyonso mama Justine asali moko tosalaka kaka atesaka mpe yango oyo likolo oyo mutu moko kaka na salon à partir ya le 15 bobengabenga couleur yango totie couleur batiaka kaka lese Posons-nous bien. Très bien. Merci. Va closer le pesa. Yango, ba mariage. Va closer à ba noani yango yo. Ba accessoire pe ba chanette. Et comment courir? Oh là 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 là. Voilà ta kaka. La chaînette à l'eau, tout tient mon caca. Mitou ya l'eau, tout tombe dans la souki, tout ça va produire à souki, ba couleur ya mikuse à l'eau, ba gris, ba couleur nyonso. Ya, oh nyonso ba chapeau, ah nyonso ba chapeau, tout ça ba chapeau donc, na évi, yandé ni ba oka, nyonso. Papa doit bien. Oh, nous sommes à chapeau, Toi, tu as un chapeau net na tombola. Bonjour, mona. Ah, ba chapeau. Et carapan, bâti élastique, ba soukoli, ba style en moto. Les gants de la caillou. Ou bien, moi sorti, tozali kakata la kati anda balata kaka. Corona, tozola takaboti karolata basuki ya salité. Ma maman bosse sur la rabasuki. Ah, on sur la perruque. Maman m'a une perruque n'a pris une année. On lui a fait ça allergie, mais non. Les alliés. Maman Yot KM, maman Justine. Justine Mango yon a quadrate. Azane kakawa. 7 jours, lundi à dimanche, benga et kakalaire, on y a sauté vite fait, alors ça la va closer en haut. Tout ça ba mariage be banini ah ezali o banwani o ya mike ba perruque moderne nyonso papa o rozwa libanda kuna parce que awa tellement naza mulai mingi moyena komi na bango ti likolo ezate mulai eleki ba poni yango lokangi nwani otie poni yeyo 10 euros kaka 10 euros toni malamba basuki te ya problème non. Maman Justine. Oui, papa. Bama awa tote ka suki même na gros ezali. Ba closir na pesa ape na gros ba mayako kutu. Donc neti oyo nde eza boye, neti corona oyo. Ba feti pasi et bien to limité. Ba mariage problème. Donc oyo nde eza boto kitisi de rolat mayaka kana nda kozola bokola tana. Balata ka on sait jamais. Lelo ya yo lobi ya mutu mususu. On comprend papa là. Ya. Awa nyonso. Olingi ya ba costume. Ba costume ya ba combo awa ezali. Ba super pesa nyonso. Donc awa nyonso awa tokoloba toza confection ya ba perruque chez maman Justine. Confection ya bilamba. Donc nyonso lingi. Biloko ya mariage toza na. Bo hésiter te. 2021 ba maman jalousie te nyonso eza bino omona kuna to solde malgré tout tozo bimate eza na ngona solde 5 euros ya tozali na vana likolo ya magasin so ye porte na biso eza kuna papa maso ozwela ngai papa TV colonne D pour na ba client na biso bandeko na biso ya ils vont direct à Oben egal veshe WhatsApp veshe tag Ich bin da. Ore Mama Justine, die liebt noch. Ich lieb noch. Ja, danke mein Gott. Tozali awa, yango ne surtout ba perruque. Ba closire, ya ba couleur tozali nango. Nyonso a mama papa ba perruque donc musala ebele. Ya milai. Kuna nyonso tu ba perruque. Papa ozweli bango chapeau. Zwela bango yaya. Ba ya 2021. Après corona ndi makama.
Tolemba te, hein? Tous ensemble, nous sommes ensemble, hein? Jalousie te pardon. Tous cacao. Na côté teka. Aïe. Maman je na osane ka musala. Musala ka ne botong sa bila maboya pe botong sa basuki na bino. Nyonso tu ezali. Ba chapeau yango. Yango ba chapeau ezali. Ba chocolat nyonso tu ezali. Papa mas na ba ko ekuna nyonso tu zola bango ba chapeau parce que eleke belé je n'arrive pas ya ko laksa nyonso tu. Ah ouais, nous surtout les abasaki à bas chapeau na bas chapeau. Donc, vous évitez tous un bas chapeau et belé. Tous un modèle et belé, bah yaya et bah découvrir à bassier. Mamie ou à taper à bassier. Vas-y mamie ou à taper. Ah ouais, des maisons la bisomro ya bana quadrat. Bundes de makam. Ah, bana bundes, na colonne 20 minutes. 20 minutes. Babila ba on est au robot, tala kadno. Kitoko, moins cher. So oye kokiote maman je na zo sala ngo sur mesure. Azo conditionné au Gucci. Ah, on est toza boye. Toza na Gucci tala. Toza na oyo. Ya boye bozu ya pia ya. Bazu wapi. Bacheli so vetala. Bacheli biso griffe awa. O Versace. Comment? Yango. Versace yango yo. Bozo mona ba mama. Balata kaka. Nana olatela yo, nana olatela soki mo milingite. Il faut to milinga kaka. Eza bono. Ata na oke na kayu. Kabelo tina sima. Papa sozo soara bien. Zwakanga bien ya. Papa zwakanga bien ba amemba ba do zaka na basuki. Masolo mselo ba mate soki suki te. Mas na beta ngane masolo msute ka ya basuki. Papa na awa. Eza lokola basuki yango. Basuki. To sukula pe basuki. To sukula mitu. Tozo tia couleur nyoso. Awa normalement l'esprit est bien. Toza na JKM beauté na lingala tobi sukoyo Maman Justine beauté suki. Omoni parce que Maman Justine oye na suki no n'importe quel ndenge nini. Eza mukie akangane yango bi. Tala chaka ne kutumanzaka te. Akangara suki maboko na ndenge mukete. Tissage pe ba salaka n'importe quel closet to tissé yo. Et puis tokotongela opérik c'est l'on ndenge lobeli biso. Normalement toza mix donc bandi ko nga peso ba ye ko sepisanga toza na batu nyonso bikolo nyonso toza batu mwindu toza mindele tokosa la place te pona tosalela ka mindele normalement mingi eza pe ya biso moko yango na tozo sa pub oyo pona bandi ko na biso ba yebake Maman Justine azanga neka na quadrat likolo ndako na ye benga bandi ko mosusu ba mame bele awa ba vanta masola ba perruque ba yebi ba mama kinga na ko cité ba kombo te mais baza motema aba oyanga baza motema na yebi na kobosa bango te bana maison bazali toujours bana maison mais oui ngai vraiment na aussi na bandi ko na biso nyonso tout bantu peut-être comme source ba koloba suki kabelo cher mais en tout cas et pas na ngai suki ya niveau nyonso tout ya à partir de 50 € ozo suki ya bien perruque a bien, on a qualité a bien, donc on n'a jamais décidé. À quoi on a décidé. Et puis, tout ça va produire souki, et puis, on a ma casse, on conseille bandeko, vraiment, bandeko nanga, tout ça ma casse, on se coule en perruque. Parce que ma perruque, on est au latabo, oui, bien sûr, et ça bien, qu'on lati. Mais tant qu'on bini soit au pays na musala, ou bien au pays na nzela, on ne sait jamais, qu'on a pas toujours que ça va misala. To éviter poussière ni nos zamen ozo lokota ezo kangama na suki ndeko nanga osombi perruque no bando somba osukola te olata kakaka. Pourquoi? Il faut que ba osomba shampoing na yo shampoing ya suki bain de crème ezali à partir à 20 €. Il y a ba qualité pe à moins cher ezali na mais plus ou moins kitoko
somba biloko no ya bien oyo ke ekosukolela suki no par semaine plus ou moins sur la ta perruque chaque jour chaque week-end il faut ba maman bosukola ba perruque s'il vous plaît et puis ba maman boye ba kokanga suki ya maboko na se avec kotia perruque bomoni ata kokanga belete mama kanga ta mine nde na kangi bo je vous assure ba maman bokanga suki ya maboko na se avola ta perruque bon ça l'effort ya kokanga suki ya maboko na se wana mama Justine na lobby hein balobaka kaka parce que eza domaine nga à lobby te na lobby vraiment na lobby oya sepeli amen oya sepeli te donc totiki na maboko nzambe 2021 to ye ba kosukola ba suki couronné ye to tiaka ba shampoing na ba douche na biso to tiaka ba l'huile ya ba suki na biso na lobby te periki suki na yo oyo nzambe akela yo nango na mutu na yo boya ka suki ya maboko boya kokanga boya bokangaka suki ya maboko mama Justine azali benga suki ya maboko ya se akangi yo 10 suki no opesi nga 10 euro na ngai na tie na kesi n'essentiel na futa loyer na nga donc ba mama pardon s'il vous plaît toye kola kokanga suki na se toye ba kosukola suki awa makambo nyonso eza boloba kaka mama Justine yango te na lobi na nga vérité parce que eza domaine na nga eza mosala na nga trop c'est trop ba maman ba iko sukola suki te ba sobi ba perruque ba yebi ko ba niko sukola te bo sukola ba perruque le dit la maintenance pa ebisanga ndengo wana bon mama Mundebu aloba na nga peka ke mama Justine loboko vraiment donc soko koti obimi lokola mwana nzambe Maria oui pour la mosala nga vraiment eza karaté ke tozo sala tozo pona mwana moke mokolo nazo sala rasta tokangaka très bien et puis suki maboko tozo kanga très nyonso o babengi suki benga sala rendez-vous cordelette to sala rasta to sala crochet to sala les problèmes bobenga bozwa ba rendez-vous na bino ozwi rendez-vous oye oza jamais déci mama ozoke na kayu oye suki awa ezali ya 10 20 euros tiena mutu batongi otango ozoke na musala suki eza propre tango oza na perruque na yo oyebi kokomi na ndako na yo olataki perruque no une semaine sukola perruque soki oyebi kosukola te oye nango mpa mama Justine akosukola ne yo na talo moko ya moke tosukola chapeau perruque batie be de crème babongisi biela eza en valeur à 15 euros 15 euros kaka ozo comprendre bana maison mais abino mo boyebi ba oyanga ba oya kati boyebi kaka ba prix na biso pe ezali po partout ba bonnet pe baza na ba lekinzela bazalaka donc ba bonnet na ba lekinzela bazaka ba prix 1 mibale en tout cas nazo zela bino ba mama to changer ba bizu ebele nzamba protéger biso nzambe oyo apesinga pema oyo na sengi merci lelo pe le 27 décembre en tout cas ça journée personne na opena na baki nzambe na le 8 TV kola lelo fois soit maison oyo ya mama Justine chika na kati ya quadrate apesi bino ba bizu ebele ba bizu ba mama n'hésitez pas candidater mbula sika nzamba protéger biso ebele oyo tozaki na bango toliaki na bango 2020 etungisi milimo na biso epesi biso mawa batiki biso bapesi biso pema tokangama na nzambe wana tosala malamu ebele totika mabe 2020 ete ya biso elakisa biso mayele epesa biso bolingo toyeba on sait jamais mboka oyo na bana na biso bayaya totiki bango na mboka nzambe parce que awa na mboka oyo malgré ça oyo naza allemand toza toujours bapaya tozali balma kaka ya papier toza ya posote un jour tokokanga bavalise tokozonga wapi na mboka na biso en tout cas nzambe merci babizu baoyanga babizu ba jeune fille na ngai bayaya na pesi bino babizu ebele mama na bino Justine aza toujours na quadrate merci TV Colonne peace botika eti toza ensemble likolo o de bundes nde makambo bundes ife mata te ba mama te biso pe bana bundes toza bana Londres bana Paris bana Belgique bandeko na ngane so na Belgique na France tout monde entier na pesi bino ba bizu nzamba protéger biso mbula sika tokota na Jésus 0049 152 et puis 10 6D 3177 awa
osomi direct bazozwa mesure bazotongelo olobi bokola tango dans 3 jours oza 20 personnes batongeli bino awa masolo awa evanda tindela bango ba message bango baza na Australie bango baza na États-Unis batinaka ba adresse partout balelaka toujours mikolo pe ba chinois problème donc ba chinois bazotonga te mais biso sikoyo totonga moni kuna na kati kuna bateli eza kuna masolo po nde toza boye na kati kuna biloko alia atelier eza kuna do soko ye ozwi super na yo direct bazozwa merci papa couturier ye wana bozwa ye bien mageto abomba na ye wana bomoni biloko abeti ya vanda na yo vraiment quelle bénédiction bozwa ye bien zoye ba député na biso ya Congo papa Fati talaka tato okoyede ete couture musala nde makambu loboko nde loboko on est père double na kati ya Bundes ya Alphonse azaka ye moko abetaka sur mesure taille 80 okozwa okose retrouver taille nazozwa bilamba te bafeto akafula azali tala deux fois te oyo ya Kofi na quadrate otongi mwa kitoko te na bien ba musicien na biso otongi trop kitoko papa couturier oui toyebi couturier yaya toza na 21e cycle donc indroid mokili oke na vitesse nakosi bayaya donc eza bongo vitesse na ndenge mokete vitesse kaka omoni kaka na 1 jour alors mon colonel Bonabo donc yo moko moni fimbu donc c'est-à-dire que non toza pe na batna biso bandeko na biso vraiment basalaka ba prêt à porter que non vraiment bakolatisa pe ba gouvernement bakolatisa pe ba ministre bakolatisa pe que non bino pe ba sapin pour bongo talaka bongo ebetami génération ya Mobutu tout parce que ils ont Europe mais indelo balata pour moyena no bakomba ba c'est ça problème aucun gravité na couture pour le monde parce qu'il a la monde c'est tout et bon ya so mutu alinga zwayo be mutu alinga donc vraiment azana posa azwayo azana contact na yo pour biloko beti wana que nous ba biloko vraiment donc yango ba jeune premier tout balataka ba mission na biso bazana pe na ba besoin ba oyo ba président na biso pe bazana besoin donc na monde mobimba ça ga te na Allemagne ça connecté la monde donc ils en Afrique la commande où à Afrique l'Afrique partout dans le monde c'est fond mes amis voilà ce mutalingi contact c'est tout. Amani nyonso